Mbote mingi na bino bande kobalandi ya émission Bolamu ya bato ya solo na bisika nyonso bie bozwami na kati ya République démocratique du Congo tope bongo na libanda pona kolanda biso pona mbala yoko lisusu na nzela ya internet na chaîne ya bino bamongisi kwa télévision ya solo tata mama émission na bino Bolamu ya bato ekoyaka okati ya mabota na bino na tina ya koluka bolamu na bino tobengo ko kumbela bino mai oyo kokotsa bongo bolamu okati ya mokili na biso ya solo lilo tokosola biso na bino na mai matali bongo pasi ya moto moindo kasi nazali bongo ngai moko te kati na oisika lelo toyambi moko ya biso ndeko na kombo ya tata Pero kwa Nkombe ilongo na bango nde tokosola bongo na mai bongo matali mpasi ya moto moindo ndeko Pero mbote na bino. Mbote ndeko mopandi sango tata mopepe longo na bandeko banso basona da susu ngao na mokili pesi no mbote pe poko ilamu na bayibala basona da susu na poko matondo mingi ndeko Pero esengo makasi penza etondi biso kati ya mitema na tina komona bino lisusu kati na boisika na koliki ya bokolongono na suni ezali matondo mingi toliki ya biso kimia ezana openza na kati etumba na biso ya kolongo makanisi bakokoso mokili eza etumbu tozobunda na yango po ete toka bonkolongwa na kati ya bakokoso yango po ete mokili eza kanda na kati ya bakokoso po mokili ezotambola malamu te donc tokoliki ete toza na biso malamu na kati ya etumba na biso matondo mingi esengo makasi ndeko Pero lelo tokosola biso na bino na mai matali bongo mpasi ya moto moindo ndeko Pero mpasi ya moto moindo euti utakala mpasi ya moto moindo ebandi tango molai yambo biso to botama bai o biso to kitani bankoko pe bongo baboti na biso bazalaki kaka na kati ya mpasi oyo bango pe bakutaki yango baboti biso na kati ya mpasi biso pe lisusu twali kokola pe kobota bongo bana na kati ya mpasi tokoyeba te ndeko Pero mpo nini moto moindo penza akomilela pe akonyoka maka ntango iso matondo mingi tokoliki eza mutuna malamu parce que mutuna wana batu kwa mituna ka mutuna kasi bia no etala penza te po ete misusu bakoloba ete biso baindo toza bai oyo toza na kata lisuma to pe na kata libabe ndenge batangi susu na ba biamba ya bapaya to pe na ba ngomba ya bapaya biso baindo toza bato toza na bwanya penza makasi te toza pe mayele pete yango yo sala ete toza na kata pasi bia no etala na lolenge o bapesa ka biso kasi biso tokoliki ete pasi yango ebandi na bileko moko ebandelaki pe na période moko boye dès la kata période moko boye tant passe kotaki esengeli bato bazonga na kata histoire bazonga na kati ya kozala na bango pasi yango nde bolobi pasi yango eza lolenge kani kasi biso tokolika ete lelo kozala ba douleur nyonso toza nango eza effet ya cause oyo cause moko boye tozobundisa ba effet pasi na biso lelo eza effet mais cause nango eza quelque part sikoyo lelo mingi baloba biso bayindo tozolia malamu te mais tozana mabele oyo soko kolubwaki ata nguba iboti tozana bibale eza na mbisi tozana zambe eza na nyama tozana lolenge nyonso ya bomengo nyonso oyo tataki eliko na se atondisi na mokili na biso mais tozana kata pasi c'est que pasi yango eza ba effet ya likambo moko boye tokopesa ndakisa eza ndenge nini moto azobela moto wana azobela ndakisa azana malaria mais tant azana malaria tango ese manifester na nzoto na ye ako azana ba effet oyo lakisaka ete azana malaria azana ndakisa ba fièvre ezali akoyoka ka malili posa ya kosanza donc nyonso wana eza ba effet ya cause eza nini eza malaria siko soki to keto soigner te bimbo lokola azoka fièvre to melise ki sa fièvre to tiki bongo bomona ke fièvre gosila tango moke mais si malongo fièvre zongi lisusu to bionte to finika ye lokola zoka malili mais soki bo finiki ye tango so tango moto tango bokolongolela mbana azongi lisusu na kata malili komoni nyonso wana ta obete tonga obeke no temo to pese tonga lokola zo sanza obete tonga akosanza na tango kuse atiki ko sanza mais lokola maladi za na kata nzoto na ye ba effet wana osala nini ozonga kaka sikona esika to longola to ke no combattre ba effet ezo senga na biso ko to combattre cause olimbisi de Pero Bouchi koloba na mosindo penza mandakisa bopesi epesi biso mutuna moko na kati wana bomeka kolimbola siko bandi kobalandi nini pe nani oyo azali bongo na cause ya pasi pe minyoko ya biso baindo papa te bolobi opesi ndakisa ya fièvre na malaria donc moni fièvre bimé effet ya malaria donc ceux qui te traiter na malaria ya bote traiter bongo fièvre
pour ce que traiter malaria tokolikia ekobomana bafia siko epa ina biso pona mpasi na biso nani ndazali to pe nini ndezali na cause ya mpasi na biso bayi oyo eza na cause epai na biso eza nanu yambo totiki mokili na biso toluli mokili ya bapai bon lelo na ndenge tofandeli na civilisation moko occidentale c'est que mutu mwindu ayebi lisusu mokili te akabwani na mokili na ye oyo afandi ndenge topesika ndakisa ndenge nini tokoki kofanda bonde tofandika biso mibale tofandi na plateau tokoki kotya makanisi na kata mutu na biso ete moto moyindo azokufa na nzala totya kaka azokufa na nzala bomona nini soki mutu azokufa na nzala c'est que biloko kolia eza te mais alors que tozoloba nini awa ke soki tozwi nguba moko kaka nde tofandika na mabele oyo eza na biso awa tobwaki kaka nguba moko ya nguba ekobota pe nsima mikolo ekobota na pe ya ebele siko ndenge nini mutu wana oyo afandi place wana azokoka koyeba teke soki abwaki nguba akolia to mpe soki aloni akolia to mpe soki akende ebale azwi mbisi akolia siko mutu wana aza na degre nini aza na degre ya kokabwana ye na mokili na ye na mabele na ye siko wana eyaki na periode nini yango tolobi malamu ete tant tomoni ba occidentaux ba leo tozolela pasi mais tant tomoni ba occidentaux bazoya tokozwa ba discours ya roi Léopold II esengeli na bango balongola biso makanisi ba désintéresser biso kozala na kata mabele na biso ba désintéresser biso mabele na biso donc toye bango lisusu te donc ngela sanini ba kosala biso ba lavage ya cerveau pona nini po ete tokanisa kaka ete soki tolingi tozwa eza kaka epai na bango soki tolingi tolata eza kaka epai na bango yango moni esengelaki ete bakoka kozwa bana mikie bakoka bongo kotangisa bango bazwi bakulutu baincrimine bango baza bandoki baza bato bayebi te siko bana oyo bango batangisaki bakomaki baévolue bana wana nde sikoyo bakei sikoyo na niveau ya korenie sikoyo makasi bakoko na bango mpe bavaleur na bango to ntango barenie bavaleur na bango nde automatiquement ezalaki processus oyo mondele asalaki po epermettre biso tokabwana na mabele na biso po tolingana susu na mabele na biso te matono mingi te kopero na kolanda bino malamu tomoni ete cause oyo ezali na kati ya mpasi na biso ntango totunaki soki nani tomoni boincrimine mingi baoccidentaux nini bolobi ete po ete biso tokabwanaki bongo na mokili na biso donc esengi tozonga na mokili na biso pe toboya bongo ntango mosusu lolenge oyo baoccidentaux bazali kokumbela biso na basystème na bango yango kosala ete po ete tokoka bokozongela bango na bomengo na biso kasi bomeka nani koluka mwa mokie solution ya kopesa na bandeko balandi lolenge nini ekosenga na biso kozonga na mokili na biso pe lolenge nini ekosenga toboya mai oyo bango bazali komemela biso po ete tozonga mpenza na bakondi ya nkita ya mabele na biso matono mingi ndeko kopanisa ngo tokolika ete tofandi presque 5 siècles na loposo pembe to pe na baoccidentaux mais na 5 siècles tosali na bango tokolika ete na bino na biso tobi tosala bilan tokomona ete bilan eza négatif kutu médiocre ya makasi donc eza na eloko moko te oyo ewuti occident eye mpa na biso mpe eza na litomba mpa na biso nyonso oyo ekoya ewuti epai na bango eza soki omoni osepeli nango eseke eza motambo eza neti par exemple otyeli mpuku likayabu na motambo mpuku ntango azoya azomona keno alikayabu eza malamu mpo na ye mais soki ntango ye azoya mpo alia yango or eza motambo oyo esanini ekopesa liwa ndenge moko nyonso ezowuta occident nyonso oyo eyeli biso awa eza mitambu oyo ekopermettre mutu mwindu akende kokangama na kati système éducatif bokanisi bana bazotanga malamu papa azalaki na mboka amoni kuna noko na ye asalaki droit bazwi noko wana bazwi batie akomi osala science akomi politicien moko songolo pakala to mpe magistrat moko boye azosambisa makambo noko papa na biso sikoyo bana azalaki na mboka bana na ye nyonso esengeli balanda kaka ndenge noko wana atangisaki ndenge noko wana azalaki ndenge noko wana atangaki sikoyo ndenge noko wana atangaki yango eza motambu kapa oyo ekopermettre ke bino nyonso sikoyo mpo bokende asala nini na échec bomoni ke bato batangi ya ebele bato basali nyonso bakoki kosala mais ti lelo Afrique eza kaka mabele moko eza na sous-développement nde yango motuna nini esengi tosala nini esengi so tokoka kosala ezosenga nanu yambo nanu mutu mwindu andima yambo kose réconcilier na tata akeli likolo na se to mpe ase réconcilier na nature na ye andima lolenge oyo tata akeli likolo na se asalaki nature na ye andima lolenge tata akeli likolo na se asalaki mokili na ye epai na ye mpe andima bavaleur na ye mpe amonisa yango liboso ya bato nyonso
donc histoire na ye ifongela ndima yango andima bo tata mokela tia kati na ye soki andimi yango pe asaleli yango nde ko permettre ye akwa bon susu kozwa kasi tata mokeli yango oyo batia epai na biso bato bamemeli biso yango nde yango twali kolanda po ete biso na ntango ya nkala bakoko na biso bazalaki civilisé te bakoko na biso balataka mabe baliaka mabe basambelaka mabe mondele nda ye na civilisation oyo alakisi bakoko na biso boni bokoyebisa biso to se réconcilier na tata akeli kolonda se tandis que toza déjà na kati ya réconciliation yango na bandeko oyo bamelaki biso bonzambe yango soki tozonga seke tokokabwana oyo wana tokozongela lolenge na biso ya kala oyo tobandaki kolata baposo ya nyama baposo ya nzete kotambola makolo kozanga kutu na ino natako na telefone mais tomoni mondele ndakumbeli biso civilisation wana ntango yo ozoboya bozali kokumba biso lisusu na tozonga na lolenge ya kala na ntango ke mokili ezali bongo koévoluer ndeko pero matono mingi tokoliki ya mokili ya évoluer mais yo mutu mwindo za wapi pokino lelo so tokena mboka tomona kaka bwatu bakoko basala siko ndenge nini babongola ngote koma pakbo kilo so tokei ponu tutaonka na liboka tope fufu même na mboka tutaonka na liboka mais machine bima mais tilelo to bakena tilelo pondu oto tutaona liboka siko ebisanga est-ce que bino so tokena niveau na ngongo to bino tokene na lisanga moko so na bande to ba na mondialisation to bi conférence moko ya munene ezali retrouvailles ya mokili mobimba bato na bato ba invention na bango ndolika yo memaka liboka na bwa tout siko bango bakoyana ba ordinateur bakoyana ba avion bakoyana mituka bakoyana ba téléphone ndeto okendele wana mais siko tango so biso ke non biso ba africain bonzambe wana o yango ya malamu bango bakumbelaka biso bonzambe wana eza bonzambe oyo esungaka biso po lelo toyeba mokili mais na biboye bakoko na biso nano topesa bino ndakisaka moko po bososo lesiki ezaleli toko soki obeli lelo to mwana pona biloko akolia soki eipa munganga akoyebisa yo olia Thomson tope ozambisa okauka tokolika akoyebisa ozambisa okauka mais Thomson a évité pour parce que ayebi que dans la matière moko oyo chimique eza na kati matière wana ke na niveau ya détruire une zone mais si on va koko na biso ba yebaki ndeni ya conserver loko abiki na azimbiso na ibali mayele wana oyo azalaki nango ya kozwa mbisi wana ya kokende kokausa mbisi wana po a garder kibombisi na ye azape na vitamine na ye pe a perdre loko moko te a perdre valeur moko te et puis au garder temps moulayi pe au voyager na okina mboka mususu a perdre loko moko te même pilipili afia kausi yango sima nango akena ngo atambola ngo akena ngo bipai na bipai mais pilipili a perdre bokasi na ye wana te siko bayele wana bozomona te keza ya lenga bokeseni mais Thomson wana soko zuka nenga za wana donc soko meya olamba ye yeba keza maladi iko atake ndoto na biso siko yebisanga siko na mbisa okauka bakoko na biso ozaka mayele wana ndenge nini ozaka mayele wana ndenge nini tango zoko akena mukili lopo tango so kotambola ndezo zanga pa bato to voyager na kata mukili bon mona ke biso tokena kata musée Tervuren na niveau ya Belgique musée ya Centrafrique toke kuna tomoni bikeko ya bakoko na biso na lolenge salameli mundele ti lo atie même ma caméra infrarouge na kati pona loba nini ke est-ce que bikeko wana esalemi na maboko to na machine parce que ndenge esalemi wana na maboko eza trop parfait po esalama na maboko siko tango azo réfléchir na ba technologie oyo bakoko na biso ba exploitera po basala makambo wana so okay lelo romona que non mathématiques et d'ailleurs maintenant mathématiques ils ont daté na ba écouter que so ba grec et tout ça mais non lelo ba découvrir que non calculer te bakoko na biso ya kala avant coup nini période nango ya ba grec ngwana donc bazana mwa nzete moko ndezala kana ba yeba kindenga ya kokabola yango ba yeba kindeni ya compter ya compter mais nyonso wana esalemaka bango basela ki yango yo moko le bien na ba nzete mais lelo komi mais to lobi esika mathématiques ba bi mathématiques c'est bien mathématique par rapport à des moments bazo kenango to même ba Pythagore ba yekola na kata Égypte donc nyonso oyo mokili sala eza nango kaka epai na biso africain boyeti solo ya téléphone mais téléphone eza invention ya mundele te eza invention ya mutu mwindu parce que ba na kata boumbu to pe na kata esclavagisme balobaki ba oluka moyen ndeni bazo solo entre bango na bango bon mona bazuli nzanza ba cheli nzanza na ngambo wana technologie ya kala lelo sona mutu azali tozolinga to banda nanu wana tozolinga bapaya bino bosa abuzo sona bango tozolinga to banda nanu wana tango tolobi lokole muteboti telegram batoloke na niveau évolution
tant ceux qui batika ki biso moko ba ngam na biso to ngato développer ba mayele nyonso to wana to ngato sala pe ya minene parce que ba invention ba na kata mukili bosi ba congélateur ba ascenseur ba lampe tempête nyonso o esala mi wana eza ba invention ya batu mwini na rolika ete soki bokei na kati ya internet bokei ko luka ba inventaire noir boromona ke ba inventeur noir baza ya ibele wa sali kutama comme son tuna bino moko donc so ba ki obetira inventaire noir na niveau internet ba ko bimsela bino na ba vidéo ba bimsela bino na liste ya batu oyo basala ba invention oyo to comme ça mukili matono mingi de kopero bolobi ke soki batika kibiso lolengi wana bango basala kibiso nini bango basali biso nini basimbi biso te bango bayende kopesa biso pa na bino bolobi soki batika kibiso donc on to koma pe na niveau évolution mosusu bango basala bango banani pe basala kibiso tokolika ete ba occidentaux to pe l'opposition pe metango ye et ya kité pour pesa biso pa voilà selon bino tata pe o to pe selon mokili selon biso te selon mokili et puis selon tata mokili ba ya kité pour pesa biso pa ba ya ki po bakanga biso na bokeseni parce que na rotuna kaka motuna epa na bino totuna na bino mituna te po oza bapandisango mais tant yo zolingo zo mwana musala epai na yo totuni mutuna orozwa zo bato mutamayeli te na koliki fo zo mutamayeli bon siko ceux qui bango bakumba ki bakoko na biso kuna la plupart bato bakumba ikuna ezali batuni bato azana bokasi te bato azaki mayele te bon mutu azolongwa awa kolongwa awa ti okende niveau ya États-Unis na masuwa na période wana la période où on a 3 mois à 4 mois, tant que 5 mois dans cela. Mais au moins, tant que on a bazana, bazo établi moko bakaboli en 2 personnes. Ba résister ba comité kuna, so banzo ba taki ngoza ya ndengeni. Technologie ba taki ngoza ya ndengeni. Kolia na bango pe force ngoza ya ndengeni. Faut comprendre que il y a des mystères cachés. Oyo, et ça dit que lelo États-Unis tongami wana ndenge tongami. Mais c'est grâce à l'homme noir. Europe le tongami, c'est grâce à l'homme noir. Les autres sont mona nyonso mona lelo kata mukili soki mutu mundu azate ndeko na ngai yebake mukili pe kozala te soki mukili bango balobi que non l'Afrique est liberté de l'humanité faut que na pona ni liberté de l'humanité ba moni que non na kati ya mutu mwindu ozana ba faculté ya kosala nyonso o eleki na ba capacité na bango na ba forme nyonso donc tozo senga biso epai na biso bokanisaka teke mutu mwindu aza sous-homme mutu mwindu aza homme extraordinaire mais sikoyo na mateya o bapesi ye somoni omoni biso la ke non biso to bongola ki bisika les sika na biso eta la mundele que mundele sikoyo ndem tazo nyoko na sika na biso bele mundele asila et mundele asila mais lokola biso toza lokola batata mokili tata mokili ko disparaître te akoko lima pe na kata mokili parce que soit lima na kata mokili c'est mokili kufi donc biso toza lokola batata mokili oyo tozo faire fonctionner mokili parce que na difficulté pe na misère oyo l'opposition ba biso soki ezalaki bango nesi là tokopesa bino ndakisa moko na mikili ya poto na bileko oyo Sabena compagnie aérienne ya babelge tangi kangamaka boromona ki na mikili ya poto mindele wana bakoka ko résister na mindele mususu ake amibwaki parce que abia crise wana kaka ya 3 mois wana akoki ko supporter ngote musu ake ya bomina abibomi ye modo abomina na bana ye amibomi ye moko abomina mwasi na ye donc abomi libota mobimba po na osepela te ba vivre na kata pasi wana mais boy pozo imaginer que awa pana biso awa papa aboti bana abandi ko boko la bango ti bana ba ko mikolo te so assisté université mais tata tikala ko zo salaire te atikala ko zo salaire te na compagnie moko boye biso non papa na bafuta ke na compagnie moko boye la raté mais tata na aboko libana asudo ti azo nganda ko ebiki non lobi fona lukelo ko pona olia pona bana lobi machine mutato bi mabiki non lobi fona lukelo ko olia pona bana mais donc c'est que provision à 3 jours à ça na ngokututé ya mukolo moko za kututé donc chaque jour so abimi yefta ngazoya donc résistance on a faut mutu ndako comprendre que résistance on a ça et pesa mina mutu nyoso te matono mingi de kopero bani ko balandi soki mpasi oyo biso toli komona lelo ezalaki pa loposo pembe nde si basila kasi biso penza to ali bongo bato moko extraordinaire bana ya nzambe de kopero babuti kombanyo na balobi ete civilisation mondele tende ala kisi biso yango biso moko utankala tozalaki déjà baye oyo tosalaki maisengeli kosala baisi biso tokota na internet toluka ba inventaire noir tokomona bango toali belé koleka bongo loposo pembe telefone ebandi na lokole apesi bandakisa ya mingi we kolakisa ete moto moindo azali moto oyo abandisi nyonso na mokili mobimba ekopero
tokomi penza na suka ya manaka na biso kasi moi nini bokoki koloba lokola toli to pe bongo solution atako na mokolo mwa lelo na pona bandeko bazali kolanda biso kolanda bongo oyo esili kosala po ete biso tolongwa penza na kati ya mpasi po tozonga na kita ya mokolo biso matono mingi tokolika ete baintellectuel mpe bato ya mayele oyo bazolanda biso na ngonga oyo basala makasi bayoka soni te basala relecture ya histoire na bango bayeba mabe esika ezowutela bapesa confiance te na mopaya parce que soki boyebi te esika mabe ezowutela nde tolobi bokoyeba ndenge nini te ya kolandela baefe nyonso tu wana po ekoka bongo kosila donc même ata badivorce na kati mabota oh terrain bambula ezobeta toyeba ndenge kotonga te oh nini bakambu nyonso bozomona esala na mboka na biso oh légitimité ya mokonzi ya mboka oh to mpona bapana oh bakonzi biso batamola malamu te eza na cause moko ebatami donc nyonso tu wana kata mokili na biso eza baefe oyo ezosala ete toluka cause nango eza nini eza kozanga koyeba mokili na biso tokabwani na botata mokili na biso yango tozosenga bandeko mwa mingi na nzela ya mfumuki mbangu nde tozongi susu relation na biso na totaki elikona se donc soki na nzela ya mfumuki mbangu te boyeba ke soki tosekarte na nzela wana eza na impossibilité ya makambo ebele oyo tokoki kosala ekosalema te matono mingi te kopero soki tozongi te na nzela ya mfumuki mbangu mwaso ete kosala ekotambola te wana maloba ya ndeko na biso tata mpero balobi mpasi toali komona ezali effet kasi nzoka ezali bongo na mai oyo ezali cause ya mpasi toali komona batretaka effet te kasi balikwaka mingi kotraite cause mpona nzela ya kotraite cause ekosala ete befe lisusu emonana te mpona mokolo mwa lelo lisusu bandeko balandi émission na bino bolamu ya bato tolobaki ntango nyonso ete ekoyaka mabota na bino na ntina ya kokumbela bino lisusu mayema kosala ete tokoluka bongo bolamu na kati ya mokili na biso ya solo penza tozongisi bongo matondo na bino baye bopesaki ntango na ntina ya kolanda biso na eteni na bino ya baitando na bisika nyonso bino bozwami mpo nini te na bandeko basungoki biso kuna na eteni ya technique tika ete kimia ya nzambe ya bakoko ekoka bongo koyingela okati ya mabota na bino tokutani mpo na bino mbala ya nsima lisusu na émission na bino bolamu ya bato oyo kosalaka ete toka koyeba mai nini esengi kosala mpona kokumba bongo bolamu okati ya mokili na biso mato mingi